bambote na balanzi nyonso ya Nicole Nzemba officiel ba onyoso bozo sepela na ba analyse ya Nicole Nzemba lingi bino mingi na lobi bo continuer toujours ko s'abonner ba abonnement na bino so sanga vraiment bien ba abonnement na bino ezo sepelisanga esanga kitoko wapi ezo sanga elengio wapi bo continuer ko s'abonner toujours bo lemba te bon matcha toujours abonnement bon partage à kabiloko et ça là bien tokos vraiment et ça qui me sala et qui est toujours liboso la campagne d'abonnement toujours trouvé aux yeux que comme il est partager en gros et maka laikaka c'est bien et ça là kitoko mingi bambote na mama Emilie Nzemba tous pepele ya mbetolo bambote na Dina Chama bambote na Nelia Ndolo Chibola bambote na Nelia Ndolo bambote na Lidi Matadi saka musala biso tuli musala toujours tout le monde a évolution bambote na Lidi Matadi bambote na Francine Mafuta bambote na Lola bambote na Nadine Kadogo Nadine Maoua à partir de Turquie bambote na bambote na nga na Dina Chama ma copine bambote na esiko zali Dina Chama bambote apesi bambote na batu nyonso bozo continuer ko s'abonner ba oyo bozo koya pe ko s'abonner na sima ba oyo bozo aimer biloko ba oyo bozo liker ezo sala nga vraiment ka bien babiki toko wapi na chaîne ya Nicole Nzemba officiel bozala jamais déçu vite fait to kotana eloko evandisi biso na poko ya lelo eloko to nito lobela na poko ya lelo eza nini eloko to nito lobela na poko ya lelo eza tozoloba analyse muke na part ya frère na biso Matou Samuel tozolobela frère na biso Matou Samuel to ça analyse muke pour na frère Matou Samuel analyse ya frère Matou Samuel to été poto christifier frère Matou to été poto to lobaka que frère Matou to condamner frère Matou makasi mais to ye poto pesa ba point de vue na biso parce que frère Matou azam en public sur likambo salami et to senga ba oyo azana point de vue na ya ko pesa akozala libre ya ko pesa point de vue na ye o paza na ngote akovanda ne kimia me ngana moni kena na moi point de vue o ngana ko pesa na likambo ya frère na biso Matou Samuel yeah mon roi c'est mon roi ah c'est mon roi ah tu es mon roi oh tu es dîné ah tu es dîné la terre dit que tu es dîné le ciel dit que tu es dîné oh tu es dîné oh tu es dîné frère Matou Samuel to pesi ba mbote esikoza mais et ko empêcher biso te to sala moi analyse to ino na pourquoi lelo ouais to kana non pasteur na biso ya pétage pasteur Denis na landaki mo émission na mukie en tout cas nazoki moi point de vue mukie o ngape na ko pesa moi ko mika ko sala analyse na moi maloba frère na biso Denis mukie après ngape na sa pe oyanga ah oui donc prophète na biso Denis c'est prophète na biso o tozarane na internet prophète na biso o alaka na ye abombaka na ye te alobaka na ye vérité Comment pasteur peut haïr un autre pasteur? Jalousie, haine. L'homme de Dieu, répondre à Matou Samuel, a balé pour la 5e fois. La vie naïe. Donc, c'est le mariage civil 5e fois. C'est pas couvert combien? C'est pas couvert 3, il paraît mon rebelle liboma. Au 5e. Civil na commune Ngalema.
vie à Matou Samuel, il y a un esprit de mort permanent. Parce que Matou, c'est un grand chanteur, c'est un grand musicien, mais il est attaqué. Il est combattu. Toyoki pasteur na biso, toyoki papa na biso Denis Lesbien. Bandeko. Toyoki papa na biso Denis Lesbien parce que moi émission ezaki moi makele moi OK, yango na zoika moi ndam o na zui. Toyoki papa na biso Denis Lesclair. Malgré azana posa ya ba guerre tena pasteur Matou Samuel, frère Matou Samuel azana posa te ke ba ça piken azana mutune bazalaka bien mais so olandi pasteur Denis Lesbien aza clair. Alobi bien. Basaka ba prière. Maman ya bakotaka mabondeli. Bako baka toujours na ba prière. Parce que ezana frère na biso Matou Samuel azana l'esprit de mort etambolaka na ye. Yango de saka ke boma basi. Frère na biso Matou Samuel azana esprit de mort o etambolaka na ye. Yango de saka ebomaka basi. Tango zo boma basi ezo noir payer. Tokoloba te que non comme esprit yango ebomaka basi ya tikalaka. Tango zo boma basi ezo noir payer parce que yene mtazo aoza torturer. Tango moi ça boso kufi batali na Matou Samuel. Moi ça mi balé, moi ça mi sato frère Matou Samuel. Fallait pas obala na o siko. Fallait pas. Parce que nous avons comme ça va point de vue nanga parce que frère Matou Samuel aza en public. Ils ont comme to bombaté. Fallait pas frère Matou Samuel obala na o siko. Et puis frère Matou Samuel so koli na opé déjà comme déjà moi comme dans moi colostop to ba bien parce que na biso so to ko po bengo papa parce que za banda déjà to ko za ba âge moko frère Matou za déjà ba train quelqu'un on est là-bas aussi ba koli déjà et que quelqu'un on peut comme ça que non comme ça pour otali ah moi c'est ngad boso akufi abeli butu akufi na mama kapio to te komona abimisa ki dévoiler ki ba makambu ebele mama kapi personnam ama kapi wana alobaki ebele du coup to akoko kama mama kapi mbala moka baluki et comme makamnyo so alobaki comme yo ezaki nango lokuta na kosaki na ngai nazaki mama na posaki na zwa babiloko nyonso wana parce que mama kapi mutu tout ayebi yango ezaki lo mo ebomba makite mutu tout ayebi o mama kapi aloba peso botozongi na ba chaîne to komona mona yango eza nango ebele bele eza oli kamtingana na zongo de ezaki kamngana inde ko sa analyse na ngai eza likamususu soki zo banda et salameli o mbali boso mbami eloko moi saboti mona liboso kufi mona mibala kufi mona misato kufi fo avant na okimia comment na perdre boy na ko ko mi perdre na ko po kendenga moko fo na lukona kota na mabondeli ni pasteur de Nile salobi bien que fo ba kata na racine na source fo ba kata mosisa na source ngo eza nini ezaka o ma kapia lobaki ke papa la biso za makambo ou bien ezaki mokila molili obe batunde bazokota ye soki pe balelisaka ye basalir kombo na ye po abima ridicule na miso ya bato mais frère Matou fallait que oluka na mozindo dikuka bato mona frère Matou obali lisusu poni mibali bakokaka motema te na nzimite na age Matou Samuel so ezaki mwasi atikali na age wana sakolisi na eba na bongo makambo ndenge lekeli eboye alingo va na ye moi ça quand on motema ngai pena vandi na ye a concentrer vie na ye na prière a concentrer ba makambo na ye mususu a comme luka lobinza na sala nzambe nini na kota mozindo na luka moi na bimisa banzembo nanga na bimisa ko sinde na mesa ko sepesa nzambe na sepelisa peuple de Dieu kena ke le sous le na bala remarié à kufi na remarié à kufi quelque part ce qu'on dit boy ce qu'on fait Matou ndengo ba elipso 5e boy ce qui 5e soit kufi lisusu ce qu'on dit boy to lo banon netini tondi mama kapia yaka na ngo to tondi mati po nini akoti na ndako bon ezobangisa déjà tozobanga déjà siko soki 5e na biso pe basi na biso pe ba fille pour ça sentiment ko bala artiste yebana auto sentiment ko bala mutu en public auto sentiment ka ba mona opo comme frère Matou moi ça frère Matou Samuel ozana poso ko tela ba clip to ndenge nini parce que neti boy epesa ka somo neti ozangani neti ngana zabo balobi bala mobala kufela me kufela ta moko so ko mi bala misa en tout cas ne fora iluka na yeba ba kufa kana nini babela ka nini basango ba mona ka nini po ba kufa fora luka na yeba ka papa boy jamais madame na vana ngamoko parce que vie est précieuse vie baba te la rango maman so kapia yaka ganga fa yaka kan bloka kende
makanga biloko te pas eka na sentiment mobali na ye to yebite frère matu soki ezaka nde nini oyo doki mama kapia kokia kokanga motema te ba oyo nyonso ye moko alobaki bien akomisaka ngo lokuta nzambe mpe alingaka lokuta te lokola yo lobaki obongolongo masonge ale tika mpe kaka persona toloba persona mama na biso akenda mama na biso kapia akenda efi yo babali tozoka uti Canada tozoka zaka na Kisasa mama oza ozaka na Canada oza ozaka na Kisasa biso tout toyoka toyebi bevenema ngo ndenge lekela toyoka tomona yango nyonso toza yango na mitu oya papa na biso matu samwe eske nzambe moto atali soki frère mato aza mobala vie na yo ou bien osali yango osala yango na sentiment bamona kaka keno mpo ezala nango bo biso bafille so tolinga tokomaka bakosela ye makambo eza nango bongo te basango bakufana na bango moko bakosela na bango ye makambo etusala ale ondimi na yo bolingo mpo bakomi na bino kobima ozomona famille bato ozo bafamille mwasi famille bato bazala na likambo moko te na makati ya bolingo na biso oyo biso toyaka nango na bafamille baka nango na likambo koloba te pour famille bako conseiller mais mo pour le maman papa tala bako c'est la kana ba makambo ngapa ngo bali na ngaza ka bien après ya makasi tout ça la famille ba osani maman ke moi na so lingi moi na so tomber famille ba osana pas soutenir yo parce que ba lingi bolamu na yo ba mo na moi na so lokwa lingi boloko azolo ba bese ke za ngo bongo ba ngo so bakoma sima na pas soutenir yo ba lingi bolamu mais yo moko po oyo ko mona ezande yo frère matou ya tu yo kufa tika na mwasi po tu ko so mwasa kufi boso na yo papa to yebite so to sandeni po ba analyse to ko sala awa e ko za musu déborder ba débordement e ko sa ba analyse tout oyo o bien bo kota mabom de libien avant que tu boba na frère matu bo to yebite so bo kota ba prière ngo mama quand dépasser de l'île salobi za makasi na mabondeli zala pena makasi po mama kapeto yo kaka ntango ade ko babe naza makasi na mabondeli na soutena kamatu nazongisa ka boye na saka boye mais lelo to mona de eloko moi so place ok ya lokola oyoka mobali wazaka na sida akufela ka basa zaka na sida mais yo ndimi na yo lobi te nga sida na nga yozwanga te nga malade ya sida zwanga te okeno ke komikota eloko salami siko na mosa matu samwe oyo sali mama na biso za na Canada so za kawapi na ebite ezaka posa star oza poso bima na mobala star ozoluka yo po yebana oto ozoluka nini otuni nzambe bato yebite bino bato bongo bozaka ko na tuna ki nzambe bege ya kate nzamba ko sakati so nzamba la kiso mutu jamais nzamba ko lakse loko kopola jamais nzamba ko lakse loko mona simisa lo mabe to pesi bino kasi ba fleur lokola botuni nzambe to pesi bino ba fleur bo vanda mukakoso bo umela mais frère matu ya turoyo soki liwango comme koya yo zwango yo ndekende nanu po soki yo kete mwasa kei okozala leste na ba radio to koloba na ba TV to koloba na ba megaphone to kobelela papa la biso matu samwe moyembi monene asepesa biso na banzembo na bani mais oyo komelaka ye yango tozoloba toyebite ezaka ne parce que ezaka ku oyo bamontaka ye po basalir ye ou bien ezaka nango likambo onde mama kapi aloba o biso nyonso toyoka toyebi na mitema toyebi ate poto akize mutu o biso nyonso toyebi ne mama kapi aloba eza yango otozaka nango besprit em su ya besprit yango pe nango sali boso esprit famille na mo sali bale esprit famille yango na mo basi nyonso zo bala bazokutaka na ba famille ya basi yango balukwa kombataka bango kaba kufela na maboko no mais faut kota mamozili na mabondeli olongo pa pasteur na biso place ozaki pasteur soit disant pasteur on dit pasteur mukuna o kompa papa ngalas za makasi na mabondeli donc a soutenir bino asunga bino en tout cas esprit wana turoyo boza makasa ko kangango parce que papa matu yo mo mi yebela tala ta mama kapia ko fe ndongo ko maki ya turoyo ko za ndenge nini ya turoyo ko za ndenge nini mituna popo na ngai papa falo fa no yo moko na ebite ososel no vie mingi okoli na o déjà okoli sope déjà bana pe mso bande ko botelo ba koko okape ko voya na yo papa moi si so ko fe mba so ko mdena ba 50 ans ba 50 kingandi ba koma bongo na vana nga kana bukola bana nga mso bana nga pesi ba % na bukola bana nga mais mi ba pourquoi beaucoup kate mobalo mona kasaka na posa Maria saka na posa mais ozotala combattre parce que nous ça bifo kokata musisa na source
surtout ozoka maloba pasteur de l'église parce que aza toloba aza boza ba collègue il y a yo chantre pe o koma pe soki a prophète soki o koma soki mosali na nzambe pe na ndenga koteya yipe koto aza prophète donc faut kata musisa na racine faut kota mozindo koyeba nini o ezosala maboye eloko nini papa fai kotika na ova no no pasteur papa matusa moi o continue ko bimisela biso banzembo bi oyembela biso o continue ko sepelisa bitem matoyi na biso ndongo sepelisa biso na sur le terrain kutu tomonaka su yo te obimisaka su nzembo te oyembaka lisusu te bonga kutu ndena na koma omoloka emono ba live ndoko mo osala banzembo loka wana obimisaka toza na posa voix wana ezomanke biso bimisa babiloko asika okoyina mpo kobala su te papa tozo juge yo te toza te po topesa condamnation topesa soki nini parce que eza vie na yo eza point de vie na yo eza oyo lingi mais pona ndenge tozomonela makambo nde ezokendela na vie na yo fale ovanda nanu fa ovanda nanu boki obala na soki koteni bokendeki kobala na soki ya kobatama soki koteni me nzambe epalalaka te na média ekomi médiatise biso soyebi yango parce que pe bosala ba civil na bino ezaki na ndimite ezaki eza ba commune moko boye eza nango eza nango minene te bokena osala ba civil na bino na commune ni nango bokena ko sala lango kuna mota mo place bosala mo civil yango po ezipa makaka me nzambe pa lingite ezipa batu pe mokilio nde tozofana bani medio ekoma mutu sur téléphone na mabo ato lingo sala kam na nkuku to mona ngoka ebima nango ka famille na makapi basaka baloba pasteur frère matusa moi est-ce que botuni nzambe bozuta mabondeli po tour oyo ozwa déception te oleli trop faut singa pe nzambe tour o pema ofanda pe na okimia po tour pesuka na ngingo papa toko yeba te kezaka yo te parce que trop c'est trop ya liboso ya mibale mutu eninga ne okufi donc 5e tondi mate keza yo te tondi mate tokonzima te keza yo te tokonzima te eza yo te tokokota badoute donc tosala baanalyse tokoluka toloba tokoluka tosala baanalyse papa mpo na ngai vraimen tuka mpo na ngai nayebi te soki otunaki bana na yo mpo soki otunaki bana na yo na ndekisi bana no ya bakoli deja wana tobandeki toyimoni oyo toyokaki mpe tomonaki wana bamatanga na bana nasi bakoli bongo na nzimi te baninga bapermettre mosu obala lisusu so pena mwana conseil bien zanga biso papa vanda sela noka nzambe vanda na yo papa sela noka nzambe continue vie na yo mais emsu pour ngoko kanga motema te osala nzambe inga bando tino na bakosumuka kosumuka ba faso ebele to mona frère vanda ka yemo même so sumuka makasi yon pe senka obala mais na ko bala obali eske botuni nzambe bobondeli papa bozuita mama ondimi papa foza makasi ya na mabondeli fo molende foza makasi ya na mabondeli mama po oyoka masolo yo mo ezate ko na yeba ki to yebi oyebi oyoka masolo ezali kam to betelo te pe famille na bino to engindi baya te o matu te boyebi musu to ko ba misusu wana bayebaka te parce que ezaka pe na média te mais banda mama kapia yaka na média biso tout oyebi pe to yeba nombo pe mama kapia tanga ki ba nombo lobe makambu mutu tout ayebi donc tongo ke konzima bongo se ko sa sir na mabondeli na yo parce de lensa bo bondela makasi mama lenda mabolongo oyo makapia la fie koma moyindo yo fo yindi sango pe na makasi pe ko ba ndiko na biso bazaka na moi ba problème makoko posoki te toyebi te turoyo ye mon frère matu muta kondima kende otoyo nzambe mutayebi biso tosengi yo kaka ba prière ebele parce que to wana posa frère na biso pe azana na kimia administre biso banzembo posa azana na kimia banzembo kitoko ekobima akozana mutune ko réfléchir makasi akoluka sala biso biloko ya bien mais so pas na kimia te akozata na tante taka bana mama kapipa kufa azaka na kimia te tozomona biloko ezobima te mais so ko PCP kimia ko bisa biloko ya bien mais bozande makasi na mabondeli esprit wana frère Denis ça be tambolaka na frère matu Samuel e kanga yo te poso ke kangi yo mama ata to cyber life ata to gangi tout le bien non ba musicien ya
Héritier Watanabe to moni retour na mboka na Congo Kinshasa. Ba mise nia surtout bazongi. Mais to kamo to komo yoka Kisinzora o babunga ki na kata aéroport. Kisinzora aéroport nini oyo bungela ki to ebite Atatürk, Sabira auto Atatürk. Parce que Sabir aéroport Atatürk eza munene, Sabir eza munene, Atatürk eza munene. C'est quoi Kisinzora yo bungela ki na Atatürk o bungela na Sabira. Bo matela ki na Atatürk to na Sabira. Potozo ka Kisinzora na kimi te na bunga kite Kisinzora kimi. O kimi na yo ko wanga na te. Ko lobate ko bunga ki bongo bunga ka yo moko. En vrai du tomoni presque un grand complet équipe mobimbe. O équipe mobimbe. Po ba mission na Turquie ba otika ba samsani. Ba commencer à moucheter. Auto ba kota chabu. Ba otika la te. Ba musicien yembra misa qui préfère okima pa na awa na ba Europe bo ba Schengen na ba ki ngunda abanjo sa ba faire ne mususu met na Turquie. Alors ça Turquie la facile ya ozo mukanda. Po obanda okita ko mata. Mais musala nde ya malonga ezalaka te. Akosala chabu otoko koma moucheter. Moucheter na pe la fo mesana Kisinzora bilisa biata na makolo eh. So mesana te pa mana muneno zana ngo osa régime moko sa kutu batinda yo. Poza ka mata kita mata na client, toke pa kande, toke pa nani, tozongi boyo, balobi kote boye loko boye koti. Doki, soko mesana te mama. Po yo mo bako zongi selunga basi do foto bando bingo mama. C'est que mama okobimisa bien na makolo ko pasuka. Okimi na yo biso to moni ke no Kisinzora. O na bunga ki na kata aéroport. Aéroport ngo yo bungi la keseka aéroport ni. Po batuno so bozo voyager bo za délégation. Convoi wana nyo so bozo voyager bo kozala. Binu nyo so bozo kene sika moko. Bolala ke sika moko. Bozo kende sika moko. Bona kama le yo ke no bunga na kata aéroport. Bo panzana ki mutu na mutu ke na kwa na yo to kuta na kata avion ngeza ki ni bo beta. Ezaki ni bozo beta o to ko beta ni mtu wa panzana ka bon parce que bozo banga mbila kanga bino wana ko beta te eza mtu to ke ni mukanda na voie normale bo sala file ndia convoi na bino ko kene normal file ndia bo kena bino bo kena kata ya po sasa ba makama no tutu la boke bo mati et comme o sala émission Kisinzora kimi ndoko sono ebike visa na yo bwana ba visa na bino otika na ona Turquie apo yebela na ozongi na yo ba Europe ba Europe awa donc c'est pas ça ka wata boke sa tour Rwanda tourna wana wata mona ke no mutu na memaki tozana epo mona so bokima na minute ya ningo sa bien te o c'est pas ça ka wata boye bo sel ba tourna ta bo sisi wa tourna na bo tango stili boy bon ngana na bulungana o bulungana na yo ndima na ko bulungana Kisinzora ko sa sote go non ndenge za boye to bungana ki ngana kimite o kimi to moni ba mise au grand complet ba mise no to moni bango sauf yo bon peto zonge Kisinzora peso ka kimi mo pasa pena mo raisonner et moto na tembe goga Héritier Watanabe yo moto no ma Kisinzora na poto no teni compte ke akogni pe ko kima bon moto a moto po Kisinzora luki poto aluki poto Kisinzora luki poto donc azui poto siko boye bisangai abana ko lobo nga mukolo boye na bwa kangunda Kisinzora ba mama ba na loba ko na mission na le kala ba mama ba leki ba bwa kangunda ba bwa ka bangunda yosko biyo mukolo bo bwa kangunda siko yebisanga ndongo kimi bongo otikali na Turquie ozozono mukanda Turquie po kitanu ki saso zongo la Turquie ou bien ozo matavio po kozonga susu aposo ozongi obwa kangunda Olinga tu zaza mama 60 ans mama 50 ans mama ya 80 ans mama ya okobwa kangunda msupo kitila so mbulo ko mpe na 30 ans awa mboko mundira tsaka muto en ordre ato boy ko zaka en ordre filendia fo landa fo to sa ti yonai to mo ba miseno suna kisasa kuna ba miseno nde ba kitina kata aéroport nde bazo yamba ngape na zo tala ba opele bilungu na zo mona pe ba miseno so bazo leka sauf vient na biso Nzora Venzora tika li watoluka Venzora toluka vina to zo mona Venzora ke totala Venzora nga na kimite na bunga kina kata aéroport o bunga la kina aéroport nini Kisinzora ba téléphone ezali o benga kite pona nini ke boss ngai awe na so comprendre te geto na eko bimela na zo ba te biso to zo matia na gate nini ngai ande na zabo na ko po ba ko moni aéroport nyo so koti okuta marquois o wana ba binga ba tumso ba binga ngolo kwa TV okuta ngo marquois ba komaka ba komelio
destination avion Kingandi, destination aéroport d'Enjil Kinshasa, bakomi get intel. Avion Kingandi, destination Kenya, get Kingandi. Tu as un aéroport, tu aéroport, tu as un au commun au tango, ah, ngami na no mata avion, intel, no mata Sabena, no mata nini, ah, biso get na biso zabo, so ko yebito ko tuna. Biso nyo stole ka bandati attends nazo yeba muno côté abe my get 12 my get agola so ka azo comprendre que yebi na oteme ozo luko ozo tourner loko essentiel ya comprendre loko tourner akola so kota bo ebima bo ozo tuna ozo tuna Qu'est-ce que modèle ça encourager bon longolo ba on a obungi na ote qu'est-ce nzora obungi te tozo zelo ka ke donc ozo ba tozo sa l'émission bon tozo zelo ka so zonga lokolo obunga ki qu'est-ce nzora baninga pesi ba koma so banda lobia yo kasi okoma ozonga mukoloni so ba biye zonga kasi lokolo yo obunga ki pourtant yo luki baninga obungi ozongi nda kolali lobi landa baninga obeka na kata aéroport wana okokende place yo so place na nini na bino ya vol na bino oyebisi bango ke non ngani na zabo e compliqué ngai bola ksanga ke tsoba l'action gete wa bino ke non o r eleki obungi bazaka pe capable ba ko rembourser o billet kana kata aéroport que non ngana comprendre gete te tout ça là tala ke rapidité na nini na bino soko zubo retard bakolo bano ke bon avion c'est qui déjà bon to rembourser billet be to tsa 4 yo so baksa bo ebiso tout ça po nga pesa la milanga. Et ça la melanga na bungi get pe boy papa na kepe na 4 place na sombela ki billet na ngana ba agence wana sombela ki billet na déclarer yo sombela billet ni avion boy OK na agence avion wana ba agence en mingi bisu pe mingi traper na 4 ba aéroport OK ndo sali réclamation na yo ba ko biso ke à la minute même sous ces erreurs na yo moko be erreur na biso to ka bola billet ou bien to zong c'est le billet do rembourser le billet yo bimi na aéroport ozongi ndaku batu ba lobobi okimi yo te na kimite na osa émission lobina na ato sala émission suka to yoki kaki akoma na pota bwa kingunda polo bani o tena bana mona nzela ozongi la sute na zako comprendre nzela na ozongi la kisasa c'est la clair qui sinzora isa oza libre ti président tu watanabe président héritier goga motonati bazako memo pete emo pena bakansi na ndo baki okima na po ki sinzora luka poto kala ozuna o chance basali so pe ba tourner wana wana sa pufuta ka banyonga miso ya poto yo luka kala mais en réalité so ya ki tourner to ngotika no banana poto banana katia ngotika no banana ba Belgique be ba France ngotika na mais lokolo ya na posa poto lo bona longola no na sambusa no na sa no tourner na futa no banyonga miso et tout ça là na lokwa viser za bonga na tika na tike et tout na zongi nanga bon to ta peno so ke simbo zonga parce que ba visa délégation bongo ba tambola non ka délégation so comme pe yo moko e compliquement muki to ko bi ona zonga su 4 e compliquement muki 4 ne bon abuza pe kana délégation ne bozala ki ya ba ki boke musala mais so comme yo moko e comme assisté ba visa na ba délégation wana so ozonga ki sasa nzamba zo lokumu mais so ozonga ki sasa te so kotika na Turquie to ebito zo ya idée ni obisa mukanda Turquie obando sa ba kwenda vutuka ofunga ba maison no parce que hérité ta mema ki na yo aiba ki na pe azaki na ba 50% 50% ko ozonga 50% ko okima na yo oui mais le bako décevoir hérité te yo bene ko loba ke goga na ko décevoir yo te boy mais so ko kimi ki sinzo ko décevoir hérité makasi o décevoir ye makasi siko ba o batikali na sima na wana batu bando banga ko mema bango omoni siko maka monde ebebaka batu ba wana banga na bango ke na ko mema eboye asufui na musalo na ko pe ko mema ye mais ko mema ebo una pa komi kuna pe boye atikali susu de ka nzo atikala omoni siko maka monde ezalaka moi maka monde ezane batu ya liboso bato yo misubo bebisela ka baninga na sima makam Poyo to ngaweki na kata tizo minga na otikala te na obwaka ngunda te na age na ngayo ngana ozonga na ngai ngana ozonga na ngana ke mona bana na ngana ke mona nisko nini ka oyo ukitika la pina ukitika na Turquie Turquie la mboka kitoko mboka elamba mboka makamnyo su mais na Turquie so otika likuna tozaka na misala misala obebo ya liboso la mushteri obe mi balé eza chabu cela veut dire mbang ki sinzo zamta munene mbang to yebite soko kokam po kuna eza vite fait kaka donc ba mi bal bazobuka na mikongo bongo yo tozo ya total émission ko sala
tokoyepeka kopesa ba point de vue tozozela totala soki après une semaine okolanda bango ubi okoluka moyo ozonga koto oyo ubi otikali na Turquie tozozelaka mposo banali ya batirki bagenre gentil balingi ngai peut-être otikala kuna tozoyeba te Christ Nzora odecevoir héritier soki okimi odecevoir héritier okosa te obungaki te oyebaki ke nonga na okende na bango te na ozonga na bango te oyebaki ezaki planifié oyebaki na yo kinga na ozonga na bango te donc on a que na scène ngaba tourner pour na sepesa miso na poso na ozo raisonner personne na bina zonga le kisasa na vision na zuna ngana pete bo so na zonga kisasa est-ce que na kozonga lisusu yango tikali na oponishwa na yo oponishwa na yo otikala otikali na yo okimi na yo otikali na yo okimi otikali na yo mais ko wanga na ndete yo ngande na telemende na set de point de vue na ngapo o wanga nyo lobi okimite pendant que lobi okimite mais tozomona na Turquie tozomona groupe na Kisasa yo okimite mais groupe est na comme na Kisasa qui se doit na Turquie to bunga ki bunga combien de personnes yo moko obunga ki ndenge ni oza mukolo ba pano ezali ba nini ezali zo la kisa place ozo kende ezo la avion bozo ki ko matala ma camion sto so obu car aéroport tikinde ba bongisa on kitoko bon ozo bima bozo mona ba direction ezo be ya on emoso yango ezo indiquer yo ti okende so yo bunga inde to bunga ki to comprendre ki te espèce to matela téléphone ezala ki soute to bozaki na Turquie téléphone ezalaki déjà okape ko benga ba musicien be bato nyoso bozaki na oke nonga izo compliqué na za côté bo na zongisi bo na sali bo boye hérité ngoki c'est l'autre réservation mususu pour que Hollanda bango ta kolando bien bolunga bokuta ngolo no bima bo tuna tozonga bo tokuta na bo mais okimaki ozali na posa otika na Turquie au ndimo kimi yango moni bato so comment na bako banga mabino comment bako banga me madite ba porte parole boye ndete héritier za mto félicité qui sindo pas héritier travailler non te ma memio poto ce que au foot qui héritier ko kima c'est ko foot na monde des singes quand même bala moko bangisiye héritier za ba tunu ba travailler na ba kemba na ndete papa la biso lo ba comme ce qui papa la biso dadi mola a kembi na héritier papa la biso wana babandi na héritier